Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali, bozolanda nga na 5 continent nyonso. Napesi bino mbote ya Yesu Kristu. Kimia ezala na kati ya mabota na bino, grâce se grâce ezala na kati na bino. Ya bino ndeko bolandaka ntango nyonso na bilili, ndeko na bino Simo Posho Lobito, nzete ya moselu kati ya kiri engunduka, camion monene tembe esili, bajalo bakufi, bafonkote mpe bakufi, lolo lulala bulu yeke bataria makambo ebandi. Bandeko, avant na banda émission na ngai, nazalaki na mwa likambo moko, bato babengaki ngai mpe mwa ndambo concernant makambo ya Nati Lokole. Boyebi yango, bozolanda bango na Fali. E pardon, nabenga ata Fali. Fali, limbisa ngai, pardon, mwana mama na ngai, limbisa nga na ndeko na biso Kofi Olomide. Bandeko, nayebi nanu te parce que nazozwa Nati te mpo nayeba mpe ndenge likambo yango ezali. Na numero ya Kofi naza nango, mais mpona korépondre namonaka ayambaka vraiment mwana difficulté. Naza na numero ya Nati, mais Nati tosololi na ye nanu te parce que naza na contact ne te, parce que bato bazotuna yango te. Nzeta moselu olobaka makambo ebele bongo, ndenge nozokoka koloba likambo ya Nati Lokole te na ndeko na biso Kofi? Nayebi nani ebandela, nayebi nanu likambo wana bien te. Malamu sikoyo nalanda likambo yango bien. Après so nalandi yango bien, naye kopesa bino likambo. Eza te lokola ya mosusu toka nani nati totangani boye, ami d'enfance tutu. So likambo eza, tokobongisa kaka. Nani ye mpe Kofi aza kaka ya na biso, nati mpe aza ndeko na biso. So likambo eza, tobo boloba te ke nde nzeta moselu, ndenge nini ozokoka koloba likambo ya Nati Lokole te na Kofi te? Na likambo wana ezali, mais nanu nazwi aux sources vraiment ya likambo bien te. Nakoki kobeti koyebisa bino oyo vraiment te ke nayebi te. Non, je l'aime pas ça. Ngai nalingaka nayeba ma likambo ndenge eza. Nakoki koloba te pan boye, non. Nazoyoka kaka bato nde bazolobaloba na kofinga na ba nde kaka tozalaka, nde tomesana kofinga na biso, nde kaka tolobaka. Bato na moto na moto aza na ndenge nde ndenge awo te. Je ne peux pas le dire ke na banda mbala moko koya kopesa bino information boye te. Wana bandeko, kote wana te, nakosala yango nano te parce que c'est la famille. Toyeba ndenge nini, nayeba siko cause eza ndenge nini mpo ekóma na niveau wana. Na nazwi nanu te, nazozwa ndambu ndambu. Soki nakangisi nyonso, naya kopesa bino. Nzeta moselu engunduka camion ya monene, bokoyeba na bino kaka, tokosolola, parce que tout ça eza makambo ya famille. Naza mpe na kati ya famille, il faut mpe naloba, mais nanu nazwi information te ya Nati Lokole bango na Kofi Olomide. Nazwi te. Nati nazobenge, mais akomeli nga kaka, rappeler nga après, mais nanu nazwi te. Fali nani mpe nakomela ye, nakomeli ye, mais namoni loko aza mwa monte, nayebi te soki akoyamba, akorépondre nga, nayebi te. Bandeko, lelo naye mpo tosolola lisolo oyo ya ndeko na biso oyo ekweyeli biso na communauté. Kaka bamakambo yango ndenge kaka ezalaka nango. Ndeko na biso ya mwasi azalaki na mobali na ye, baki na ndeko na biso na mobali esika moko banda kovanda. Sikoyo ndeko na biso ya mwasi azalaki na eloko ya nzoto te, azalaki na singa loketu te, bakabolaki nzoto te, ayaki na eloko ya nzoto te. Ayaki nde balatisaka biso singa loketu mpo tokabola, ye asangana ye ka nzoto mobimba, seke ayaki nde na eloko moko te. Azalaki neka moto aria. Mobali sikoyo azalaki na mokanda. Sikoyo nde baza kozala na ndako wana, babanda kokende kosambela, babanda kosambela na église moko na mele. Bango na ndeko na biso wana ya mobali bakomaki kosambela. Mobali so ake mosala, ye so te: "Papa, ngai nake église mpo nasambela, mpo tala kaka ndenge Nzambe, eloko eleki Nzambe na mokili eza te, tout est vanité de vanité, tala kaka ndenge ezalaka." Ndeko na biso ya mpa mwasi monake église kaka ndenge ezalaka, ndenge kaka makambo ekenda église wana. Sikoyo ndenge bazalaki na kati ya foyer wana, mwasi abanda kobota te, mais mobali azalaki na bana na ye. Mobali alaki na bana, ndeko na biso ya mwasi atikali kobota te. Ki jeunesse na ye mpe aboti na ye nanu te, azalaki kaka elenge, lolo lulolo bulu yeke bataria, azalaki ne kaka bongo. Bakoma ovanda wana pampapa, ndeko na biso bazosambela mingi papapapa, nde kaka tosambelaka, azokende mpe église. Ndeko na biso ya mobali mpe azoya kaka ya ndenge ezalaka. Sikoyo nzoka nde bazalaki na église kuna, pasteur azalaki na ndeko na ye, azalaki na yaya na ye. Sikoyo yaya na ye wana asalaki, aza na mokanda, asalaki regroupement. Mais sikoyo asalaki regroupement, bana ba ya mwasi ne na bana nano bayaki te. Sikoyo pasteur azopropose sikoyo fille wana bayaka na ndeko na biso na mwa mobali na église, apesa sikoyo ndeko na ye wana lokola ndenge azali. Celibat aza kaka ye moko ye moko. Depuis Kipomba, tembe na tembe mboka na biso kaka boye. Sikoyo ndeko na biso wana mpe ayebi na ye te. Ndeko na biso na mwasi sikoyo lokola ayokaki mpe ndeko wana mpe akute kozwa ngunda, asalaki asalaki recoupement familial, mwasi ne na bana bazoya te. Pasteur, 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 parce que eza église ya famille. Pasteur sikoyo ayebisi ya na ye wana, zwa boro oyo, simba yango, nga na koyebaka nde ya koteya eh? Bazosambela na bango mpe me mwana mwasi wana oyebi kwana mobali ne boyaka eglise, okondima mpo na nini? Omoni biloko mosusu ezotia mpe desordre kote makambo ebele. Avant toloba na na passe, yo mwana mwasi nde boyaka na mobali na yo, boyaka eglise te, me soki yo okosutukela nini? Ya okosutukela kaka biloko ya mokili. Mawa. Ibrato Piana, tozozela kaka tembe na tembe, tozozela nde yo. Namoni kuna nde makambo eza likambo. Félicitation papa. Bongo nde ezalaka. Tala makambo yango. Ndeko na biso pa mwasi wana bakomi kobima na, na ndeko na biso wana ya na, na, na ndeko ya pasteur wana. Pa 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 pa. Ah, mobali siko kuna na ndako akomi komona indifférent. Asala omona miso ote nazalaki te, nakendeki kolala na église. Ah, okende kolala na église ndenge nini? Ngai nayebi makambo. Omonaka nde tovandi na ndako ote na na programme na kolala na église. Nzoka azokende epai ya yaya na ya pasteur wana, eh? Diacre soki yaya na ye pasteur sikoyo yaya na ye love kuna, nzoka moto abeti bale wana pasteur apesi ndeko na biso mpa mwasi baza kokende love kilawu. Ye mpe ndeko ya pasteur moto akala, a moto abadaila, moto akala, aza moto aria fiana mpe banda kokɔta na a mpe moto aria bango nyonso. Me ya mobali eleki moto akala, tata wana moto akala, moto akala te. Bato mboliaka, boyebi mboliaka, bamisu bakoyeba yango te. Bato baye nsima mboliaka nini nini, kingabwa nini, libonga kingabwa eza bando yango kana mboliaka. Bataka tata nasalaki na mboliaka. Tala moto lelo awa komi yo mwana moke abimi abwaki ngunda mwana moke, moto akala, moto amboliaka. Babiso mpe ya yengo to banda komata ye akisi ko receve moto akala. Ye moto azalaki receve na yengo na babisa yengo, boyebi yango. Moto akala, moto amadaila, bato basala mwa makambo. Bato wana bato bazalaki bato batekela balumumba pigeon. Bato lelo mwana mwasi wana mpe love na mwana mobali wana love. Ndeko na biso mpe mwasi wana ya mobali wana ka yo moko bosani kozosentir ke bor na ndako ezozala, ozomona ekomi mwa différent ndenge mwasi akomaki o ndenge wana. Soki ndenge wana, boya frère, boya frère, boya mobali wana, ngai na kosala makambo lokola na makambo tosala tobalana. Mama, ndeko ya mwasi apesi love. Ndeko na biso mwasi, bana mambo bolingo ye makasi na ya na diacre wana. Mpo na nini balaki yoka biloko ya mokili, vanité de nayebisaka bino mama mwana mwasi, soki oza lokoso, soki oza lokoso, okoki kokutanela eloko mosusu otrouble nde boko boye ekotisa mpe retraite. Mwasi abongaka na lokoso te, mwasi babongaka na lokuta te, esimbaka te. Soki oza kaka na babiloko wana na kindumba osangisi, okozala elengi te na moke, okokoma lokola manga, manga ngai baliako na mungwa. Okomi lokola manga ngai baninga balingaka baliaka manga ya kotela. Mpo na yo soki bazoliaka mpo na posa ya mosusu noze to kosanza, oza manga ngai. Bandeko, ndeko na biso na mpe ya mwasi wana mama love, ndeko na biso moko wana suka yo ndenge nini ngai nakomobi baye bato biso na tasongisongi mpe tozangaka te. Basili badi ndenge tokomomona nani nani ser vraiment komi vraiment mwana nini boye tozomona mwana na pasta boma makambo na ya na pasteur wana tozoyeba te. Me toza na biso ka bandime tokomomona basignale sikoyo nani ye frère. Frère wana mpe apesaka mabonza, apesaka mpe nyonso. Frère nde soki azocomprendre mpe te, aye koyebisa mwasi na ndako: "Oh, tala masolo bonga bayebisika yo komobiba abi yo te, nayebi eloko te, navandi mpe mingi tobotaka na yo te." Oh, parce ye mobali abi: "Oh, ngai naza na bana, yo sikoyo moto obotaka te, parce que ngai naza sikoyo na bana, ngai na yo nani abotaka te? Parce que ngai naza na bana, yo sikoyo obota te. Biso mibale bakoyebisana, tokende kosala baexamen, olingaka te. Tokendaki liboso mba liboso ebimaki ni ngai nabotaka, yo oza na baproblème. Lelo soki ekomi ngam nabotaka te." Simba simba. Gelor Silva. Mwana malamu boye nde ezalaka. Mwana Turquie ya solo. Tala makambo yango. Pam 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 pam. Ndeko na biso na mobali wana pe discussion na mwasi na ye. Ndenge ezalaka pe kaka kanda boye. Pa abengani mwana mwasi wana abine yo soko so continue boko kende pa nani ndenge ezalaka makambo ya kanda te nde tosalaka kaka na bandako wana. Mama yo babengani yo bapesi osilika. Eh noko po solo babona kangi biloko na nga na kende. Ye ye mosu okepa bandeko mbala moko kende pa ya ya na pasteur wana. Ya na pasteur wana pe moyen azwa ye na ndako na ye eza te. Akei sikoyo kotika epai ya leki na ya mobali. Nzoka leki na mobali monika nde tozalaka na ndako te yaya. Mama akwelela libanga ndako na ndako ka nde tozalaka boye. Na sikoyo ntango mobali mwasi na ye mwasi ya leki na ye wana bazalaki na ndako mama mwasi na mobulu akenda kolinga kaka kamaradi ya nde kamaradi ya mobali na ye oyo abanda kotiela mwa banini bacouleur ngai bisa ya bato basalaka surtout soki papa oza te papa moko aye kobongisela to courant oyo aye koinstalle biloko mama basukaka na maka ako bandeka biso pa basi bazalaka bango sopasopa oyo ya mosusu bakokitisele prix apesi nzoto apesi na Dubai mawa batamboliaka bango wana bata bamadaila bata ria batakala baje wana baje wana se si me bandeko na biso baza kaka na jeu moto azotiela couleur azotiela okoapprécie eloko nini gu nini mpo kaka na couleur boni kobimisa mpe mwa profete yango bongo kaka moto atielaki bampuli moto abongiselaki kaka atielaki banini bainstallation ye kaka moto ameki Dubai Orly Gola tozozela kaka makambo mboka eza ya koyinda. Patrick Lesenjina mobala ba problème suka na biso mbala moko wana pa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  mwana mwasi wana mpe ndeko na biso wana ya mobali wana ndenge ya leki na mwasi na ye wana mobali baye kotiela bango bacouleur mama soki mpe elengi nini soki mpe gwa ndenge nini soki mpe nini mama bango kuna na mbeto na mbeto kuna o wo na moto aye kotiela bacouleur zobet zobarara pa ye mpe ndeko na biso na mwasi mobali ndenge nini awutaki mosala te nde mpe ayaki abi ah nakende noki mpo madame tokobima mpo na nini mama ndeko na biso wana mosusu wana leki ya pasteur wana akota kaka boma na bana membre soki mpe atikaki porte polele soki mpe ndenge nini ngai na bino kaka bi azokota kaka akuta kaka bi akokuta mwasi nde na mobali na mbeto moto abanda kotiela bango couleur akweya garçon wana bakotia bacouleur akimi mwana mwasi wana amoni moyen te abengi mbila ti abengi mbila mobali nanga ndenge ezalaka babengi mbila pompier ye wana papa amema aye kobenga bandeko na bango ke mobali na bango mobali nasali crise bandeko nakobenga bango nakokanga biloko mwana mwasi wana akenda boye leki ya pasteur wana tala bafamille mosusu yaya bafamille mosusu oyo kobala bango oyo kobakisa susu bamale oyo kobakisa susu bakomba nde tolobaka pa mama olangi ndenge alobaka ya bakompa na bango nde balobaka bakomba mosusu ebandaka ozoyeba badescendant na bango ndenge soki me basambelaka me baza na kosambela moko ya bosolo te ya désordre ya foi bazalaki mpe bato ya kopolokopo ya kala batama elika bayekamaka ba Didier Bolafa na Londres ekika ba Didier Bolafa na Londres bata kopoloko bata tsukulusa bakima sikoyo na kati ya église bakamaka na Didier Bolafa na bafille wana bato wana nyonso ekika Didier Bolafa na Londres bango wana balinga mvuma papa papa ndeko na biso alaki na hôpital ye mwasi oh, me ye moto abengi biso mwasi ana kima boye atikela ye ndako bongo ndeko wana ntango abiki abi botala makambo boye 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 mwasi wana nzoka ngai naye kokangi na mobali motu abanda kotia biso bacouleur ye nde motu nakutaki azomeke Dubai toleloso na ndonge mama mami bio kolo tangawisi mama mwana mwasi ayebi osala tangawisi koleka bato ebele mama yo nde na corbeille mami bio oza yo moko boya mibale te mami bio akaka ye moko mama makambo mpe ebanomata na papapa mundeko na biso aye kotikala kaka bongo alingi mpe kobala te akomani kaka ye moko akoma homme seul batamboliaka bango nyonso na te batamboli batakala mboliaka oyo ezalaka na kingabwa batakala boyebi yango mboliaka ba nini wana nini kinga nini libongo ya kingabwa ezaka mbolia kanisa yaya wana asali na mboliaka aza moto alelo te batamadaila bata Mbala moko bayi kovanda wana. Sikoyo ye ya na bango wana amoni place akotia fille na te, aye kopesa abi na petit frère petit ne ote bombaka vandisaka semeki na bino, apesa ye chambre. Ntango bazopesa kaka chambre bo, après 2 jours barépondre ba bango, barépondre mwasi, barépondre ya na pasteur ke nini nini, barépondre bango ke bana baya na mwasi. Omoni erreur, bomoni berere yango, bandeko na biso, berere mosusu bozosala na vie, bozoyeba te. Osutukela ndenge nini? Yo ke pa pasteur nde epai ya na pasteur, bongo ndenge nozobota te, ya kobota Nzambe ta omini kobota mosusu mpo ozobota te, ya badésordre na bino moko. Ozokende kotenter kote nyonso, kotenter okende kozwa place mosusu, bakotikela yo liyanzu, ekausi yo na matrice na badubai nyonso, ekubi yo. Mpo na nini? Bikendakenda. Aime Ileo na Londres, modéliste monene wana, tala pampapapapapapapa, ndeko na biso wana ya mwasi wana akomofanda mpe kuna. Mobali wana sikoyo ya na pasi akomolia de babord. Omoni, basambelaka ye mpe aza sikoyo diacre ya na leki ne, sikoyo aza pasi. Tala badésordre. Sikoyo koteya ndenge yo moko leki na bino moko bozala bapolygamie. Sikoyo boteka boteya bato sikoyo polygamie to boteya bato bazala polygame, sikoyo bokoteya nini? Désordre si désordre. Ndeko na biso wana mpe akomolia de babord, alia kuna. Mama ko eloko eloko ezalaka ya korater ndenge ezalaka elenge, mama, eloko ya koyiba, bakanga yo nde te. Nzoka leki na ye mpe kuna so na ndako atielaka bord wana misu. Makambo eza lokola nazofutela chambre, okende kotiela nzoto ya ndenge wana, futela chambre, me akobika te. Ata kuta aza ndenge ni, ata aza moto aria mpo garçon mpe bango nyonso babatakala batakala bata na mboliaka, basalaka mpe na nini wana, na nini na yengo, basalaki bareceveur ya yengo, bakimikimi, bakoti banzela ndambu ndambu. Baza na famille na Ngola, baza mpe awa, batakala bato bafamille bamadaila ti bamadailere wana, bango nyonso bamadaile, batakala batakopolo kopo batatsa mouvement. Ndeko na biso wana mpe pampampampampa wana akomi, bakomi ko love love love. Ye mpe mokolo mosusu, ye leki na ye wana oyo mwasi akimaki, apikaka crise, amoni mote aye kokotisa dossier pasi ote. Yo ozomona te ke vie mwasi nasa ye, nga naza nanga célibataire bo, naza nanga mpe pamba ndako mpe yango tokoki kosala biso love. Yo mwasi moko soki bokopartage okombi, soki yo mwasi moto oza mabe. Nga bandeko natalaki ka mwasi moto oza mabe, parce que obandi na yaya ndeko na biso oyo tolobi kayaki mabe wana. Lisusu okesi mpo aleki epa ndeko ya pasteur, kaka ndenge ozongisi mama nanga, basali oma tournoi vraiment ko cercle vicieux. Eh! Mama nanga, nayebi te soki baseru wana, soki mpe kindumba ndenge wana ezalaki. Ndeko na biso wana aye kokoma mwasi ya akomi kobima na leki ya nani, ya pasteur wana. Lisusu love osaleli bamasolo akala, masolo asali te. Ndeko na biso na love makasi. Sikoyo ndeko ye pasteur nani, leka pasteur wana akomi ya na pasteur akomi, soko ake kuna, mona biso bakalele, bapimeli ye Dubai, lala lulala bulu yeke akomi. Soki alingi asenga, balateli ekola, balateli ecycliste, ma bakata yango, batala, bakoganga moyibi, bakomokalele ndenge wana pampampampapapa. Ndeko nani, moko mosu aya na ndako boye, ye leki ne o akuba ndeke ezalaka na ndako boye, ta yabo oh, leki ne o te nani bonu nani ata nkomo na yo te, aza na chambre oh, mais chambre ezalaka koto ndenge nakomi na akokuta na chambre aleki na ye na soutien na kaleso apamba. Yo moko afa batuna, omoni nini? Abimi, aye koyebisa leki na ye makambo nini nga nazomona. Oh, yo so bala ye aza ni célibataire, avandi nde na chambre, akovanda na chambre no ndenge yaka na chambre wana. Discussion na leki ye mwasi abimi o oh, eloko nini yango yo ozolobaloba ebele boye? Yo oza na mwasi nga bongo so nalingi esali nini? Oh, me oyo leki na ngai esa eloko te, nalingi na ngai ye, namonaki fiongo lokwa motu mpe ezosali malamu. Taka moto ya madaila basakala. Basatia mouvement basi, basi moko bayebi position te. Sikoyo ndenge oke kuna, ozobota mpe te. Mama ndeko na mobali wana simba bango na leki ne wana simba si alobi ata olobi ndenge nini nalingi kaka ye. Ye mpe leki na bi ngai nalingi kaka ye, natindaki yo to ya kotikela ngai ye. Babiloko bongo mpe basimbisaka mwasi boye te, ata bino moko. Mama bakodode kaka wana soso lupangu te. Bamiso bazalaka na bango soso lupangu ya ndenge mpona kolia ekele lokola si bomesana malamu boteka to bayibi, me bango balingi balia kaka maki ya bongo ya leki na ye. Simba simba na ndeko na bazoloba ntako oyebisa pasteur, pasteur aya te abi toza kuna te, nalingi ye. Soki bakoma love na leki ya pasteur wana, mama ba love na love love ye nzoka ndeko aleki ya pasteur wana aka na mwasi ne mosusu, aka na projet ya kobala ye. Sikoyo ye leki mwana mwasi na avandaka mokwana ayebise ndeka tovanda, ayoyebise yo te nde naza boye, naza na besoin vraiment tozwi le mwa temps parce que ozobota te. Eloko nyonso abiba towumeli ozobota te, namoni na nga nde nakozala na yo te, naza na mwasi na nga bientôt nde toza boye, tozokende kopesa tumonana bakokanga lupangu. Ndeko na biso nasili mayele akoma obenga mwasi ndeko mobali wana o oh, papa, est ce que moyen ezali nazonga? Papa limbisanga, nayebi eloko nasalaki. Oyebi eloko osalaki te na age oyo yo oyebi bino bokomaka koloba ke eloko oyebi osalaki. Mama obandi na yaya, okiti na leki, ata ngalula yango mpe nda milanga asalaka mpe boye te. Bakinduma moko akala batamboliaka bango wana te, basakala ye bango sikoyo bazalaki baso banda koya nani kopangusa nini wana, bakota balibongo wana, basamboliaka banda kotekateka wana te, bambisi na bangolo wana. Mboliaka eza ya lelo te. Mobutu aye kokuta mboliaka, Kasavubu aye kokuta mboli eza ya lelo ya kala. Batakala bato banda kosala bareceveur na kati ya bisa yengo, eza lelo te, babiso ya kala yengo bango wana te. Ndeko na biso atikala boye, abotaka te, eloko te, libungu zulu. Ndeko na biso mobali wana sikoyo akomo nini, abota, azwa mwasi, aboti, akomi na bana mibale. Sikoyo nani azobota te ya biloko mosusu ko eloko mosusu soki mpe ozomona ezosimba te, batikaka yo moko mpe mpo Nzambe apambulo yo moko mpe otala mpe kotambola na yo te. Sikoyo toloba mobali wana toboyi te, akima bango nyonso wana olingi wana kaka na meme famille. Bamasolo atanga bantikiti yo ningo ozongisa yango lelo. Ndeko yango atikala kaka boye, aza mpe leloko ya nzoto te ti lelo. Garçon wana mpe moya apeseli ye, akanisaki bakosala concubina, adoki eloko te. Soleil wanga mboka eyindi makambo, mboka likolo adanki. Didier Lacoste mongongo bana kini, tala ndeko na bino mwasi mayele ekoka te, efungola bino misu. Papa fungwama misu, eh? Mwasi mosusu mpe okoya kotia na ndako, mama babalaka ye te. Mobali mosusu mpe kotia na ndako babalaka te, okoya kokóma na yo na bakomba pamba. Moto nyonso mpo kobala ye te, il faut talaka mpe aye ye mosusu aye komemela kinseko, aye kobebiselo ndako, ebebisi ndako anko kinseko. Soki asa aswi yo, amonanaka te, beta beta bo zwa ye batala yo. Ndeko na biso natika nini kabo bapesa ye bafoyer oyo ya kolukaluka mikanda tilo nakomaka kotambola tambola bo eglise mpe akima. Ndeko na biso mpe aza na mwasi, nazokontinue leka paster mpe akotisa mwasi na ndako, bango bazongeleki famille ezongi. Yo soki otikali na soni, eteya bino. Butu malamu.